La chaîne Kitok, Renaissance TV. Bien-aimés dans les seigneurs, c'est votre humble serviteur, le frère José Nzita, autrefois appelé Mosekanankolo. Lélo, je suis béni. Aïe, aïe, la comparaison n'est pas raison. Nazo, invité Bino, il y a s'abonner massivement à la chaîne Kitok, Renaissance TV. Renaissance TV, et même les vidéos de couleur. Renaissance TV, même information fiable et vérifiable. Renaissance TV, tu vas Kolanda Kasiti. Mon papa si kanakati ya Congo. Yango alande. Ah ouais. Tout ça là, il y a Nancy, on a bien Nancy, maman lek na ngai, moi na bino, moi na papa Sébastien, on va lakini ko vane awa oh vraiment, lakini papa bela ki na hôpital lié yo, a ko expliquer une chose juste ne papa a poussé nini batike nona mitema nde bande kovana na papa. Beaucoup nous merci. La parole. Kovana na papa. Papa zaki pona biso. No beta yo. Biso avanda ki na biso. Papa komaki lokola ba moninga na biso. Papa lo bakate. Papa sika vandi okomona ye kaka avandi kaka lo ba yo pesa ye. Ce qui peut passer dans l'été, aux années que les makasi cassent, yo ou à jouer na makasi té. Bon, papa, tu vois na papa, avec aux attaques dans le colo, en bas, attaque na pas ibaka moté. Les aki lundi, à la mouki na eka kavali na ena se ya mesa na place té kakawana. Alubika ke ena sentir le colo passe, a bengi ngai. Na sentir le colo passe, na ebise que papa la isa na le colo na yo. Ne o senti passe na simbi papa na moni ke na kati lo kolona ye lokola biloko mo bezo tambola na kati na kotika na ndako na saki puya na binzambe batake papa na ebise ke papa lokolo ko mona ngo passe tam sur grammatisme na boss na boy ko ebise ke batake ye tam c'est ça grammatisme na za na sang na tokisa e na kalinga ngo na pakula yongo na lokolo e koma ki na pokwa na kalingi ya sang wana apakoli papa na lokolo. Comme à lobby mardi, tout est boloko le papa et memani et vimbi. Autrement, ça la sous ses athées. Tout est libre, bonga papa, bonga ma o qui t'a pas fâché. Akena koko na ya muke loini, baketiketi pas fâché. Tant bakeko tikaye, ya fâché na memi, a memi eti et pas ya majan. Maman a tali bo lobité et za attaque. Papa zonga na yo na roya kuna na poko. Papa pazonga kina ya ko ibisa sote ba ibisinga masha na ibisa sote attaque. Ah bon attaque yango ozwango wapi yepa lobi ah na yebite na tambola kana ngai te. Na zo rappelo ka mutu te. Oya salinga iboye moka na nzambe na ye. Ngabi papa loboni ata. Soko ni atango te nzambe moka mutayebi. Mama na pe na pokwa ye asimbi papa bani ko sesa papa. Bon aboye ki ko lobana biso ayebisa kaka papa. Lokola ngana zaki suivi na papa kotinda ngai kosala nyonso o azana baka mposa ya kosala ngai kana zaki suivi na ye aye koyebisa biso te moto asali eloko oyo abwakeli papa abwakeli ye sava ye moto abwaki ye na nzambe na ye kaka mama wana bandi kolandela papa aye kokoma dimanche papa alobi ke pema ezali ku samedi on a la liberté na omona pema papa pema ngosu ya nini ça va somba kasi kisi o ba fi baka na pharmacie polgère no kwa ke ko somba pesi papa to la liberté papa ndeni tina la na pema bien to komi samedi et dimanche na ngosu na tongo papa ka moeta zo lo ba pema bo foi na ya juillet ba ke no hôpital to ke test attention boye tension batali ekitina 6-4 habite photo tia au mal mais photo tia au mal to persona to comme na kisi ya calma o mela bongo zonga awa to tia au mal akomi kisi no kwa ke ko somba koto ezate aketi mopulu akeluka kisi wana aye nango apesi ye moko expliquer pe oyo bon melango moko na journée ndeti le dimanche o meli moko lundi moko mardi moko mercredi moko ti kisi ko sina na ba journée papa melaki moko dimanche wana na ba 12h et na ba 10h ameli moko wana avandi na ye pe noko pa bimi biso to tika na papa
tina ke kotoka mai tokomba 11h na ke kotoka mai natoki mai isili 12h 13h na ye wana naseli papa maki loko adefaki maki na ye naseli papa maki po papa todefanaka ye soki adefi mbika tokabula biso mibale waka nasinga nakataki yanga natikeli ya yo ta moto anonga koya ya tie 1000 nga mpe na tie 2000 tofuti ya bune mpe kaka nde ya moko ya zwi ya 1000 francs nga mpe na zwi ya 1000 fa 2000 tokalingi lokola ya akiparne mpe nati te eseke papa makino oyo okolia ngo na lipa ya pamba obe okolia ngo na omela ti abite na sisalaka ti bokilo na ye alobi te moamela ti eza te tosele kaka bulukutu totie mpe ma ya bulukutu wana esili papa meliti kasi kutu ya maladi ya papa eza te papa meliti ba 14h wana meliti na ye sili jusqu'au temps na ye ya pause na ye asi reposa koti na ndako ote na se reposer ndambo akoti na ye na ndako namoni ke papa zwi mwa te ya ko se reposer ngape idea na mutu eza te akoti na nga na ndako na ndiko fina telefone yo tabi na nga telefone onozo fina keba ko benga mutu te oyebiseke nga nazo bela nga bite papa na obenga nani yo poso bela te na obenga nani so tozana mutu maladi ya yo so bela te tomoni trace maladi pa na yo te o nga na lobika yango na nga be ye patandi place na ye alali na ye nga pe na nani mama azalaki libanda mama ta nkoti na ndako amoni ye kaka pe mango kaka bi ese bozopema boye mpona nini ye pa lobo opema ngo kaka soko nga pe nayi na chambre bongo pongenga sala ko eyiba nga nayoki kaka mama tuni abi yango pe mango pesa nini nango nasusumuki ta nasusumuki na ye komona papa libanda afandi libanda alongoli chemise atika na sengle atomboli sengle azopema kaka nga pe natemi na porte nazotaleka na watuna nga papa pe mango elingi nini abi na comprendre te pe mango kaka asisaki kutu te namoni kaka ndiko zwa mouvement ya kokende nazwi mama mpo na gangi nga bi papa azokweya ndenge nayambaki ye bongo akati na maboko na nga mibeti na mire ya ndako akwenuki awa grand frère azalaki na kati ya ndako abimi wana biso nyonso toye wana priere papa ayi kolamuka atuni biso nini nasali nini biso lobi te papa biso tokotuna yo nini omoni nini ote eloko te nazalanga bien na okufa te nazalanga bien otika nga na pe mandamu tofandise na kiti ta tofandise na kiti ana tobine papa toke kasi tozonga na hôpital yana place bakenda hotel o tension ça va bozala na pema kabita tobana na prière so tobani na prière nsima kezwa traitement wana batali mpe na tension naye basimba ye alobi te aboyi abi basimba ye te ayi bosimba ngai te nga moko na kotambola na makolo boli bosimba nga mpo koto bareve ke nazobela bamonaka lokola nazobela bosimba ngai te papa timaki ye moko na porte ya lopango papa azobima ye moko azwi chemise na ye atie likolo alati lipapa na ye na kiloti na ye atelemi ye moko azobima tokomi juste tina na porte ya oleki porte ya rouge deuxième porte mpo tokoma na coin papa akwei ndenge akweyaki bongo abandi kosanza na zolo na munoko papa akobi forme lokola mutu anga koya AVC yaya basimbi ye na petit frère bamemi tina hôpital mpe azalaki wana kotesa tension tokomi wana ordonnance bosomba boye bozongisa boye batake ye mai wana ta batie papa mai wana ba 15h batie papa mai ta batie papa mai na 15h wana tokomba 16h mai esili papa ndenge nini abi ote siko pena sava pena crédit na te crédit nabengi mwana chuka na ye nanayi kobenga tantine lele ezoleka te tantine lele sone ezoleka te naye kobenga junior ta nabengi junior nga bi junior biso papa moye te papa akweli ninga toza en hôpital naye kobenga tango sulukombo tala papa boye papa akangami nini ate nga mpe naza mosika me nazoya naye kobenga leki na ye lisu templan ta naye kobenga te ale papa awa akwei to wana hôpital bayaki wana tantine leli mpe autaki eglize azozonga ndako mpo aya kotala ye ndeko na ye mpo ayebi na tasa maladi te nabeleli na porte hôpital tantine atuninga boye kosala nini nga bitena naye kobengo na telefone nawazwa yo te
toza na papa awa papa ngo asali nini babi toza awa akweyaki na nini abaki andoka kaka vertige bakotaki wana bakutelaki na ndeko na bango basololi mpe wana papa azosola na mbetu papa azosola ma esili kasa malade ya papa ezalaki te toyei kokoma 17h ta toyei koma 17h azolela kaka awa na motema a pasi akomi lisu ordonnance bapesi ngai kende mbango somba kisi oyo nake ntina armain koto okisana eza te nake ntina armain nake somba kisi wana naye na kisi wana ta na ye nango atuni ngai masi yango batindi yo ya mbuma ya komela nga biteze ya mbuma ya komela te eza ya tonga naye kokuta yeke alali na ye mpe bona ye mwasi na ye wana na papa na mbetu mpo batikala ye bango baye na mwasi na ye naye kuta ye alali ne pikani na ye batiaki ye mai mpo mai esilaki bazwi kisi wana babeni na serin bapike papa bon nayebisi papa sikoyo ngai nalili nakende wana ba 16h nabi papa ngai nakende nakesa elo mwa supu moko ya mokie abia eselanga supu naye kobenga yaya ta nabengi yaya natia appel video na yabi bazosolola na appel video basololi kitoko na ye mwana na appel video yazomona mwana ye mwana bazomona papa ye kosila na ye kobenga mwana kazi na ye yamba na appel video na mwana kazi na ye mwana kazi andi kogangela ye papa batension ngo boye mpona nini yabi ate nayebi te yango moko kaka nga mpe nazokomprendre te tension ngo eyelinga ndenge nini basololi wana esili te kokoma 17h30 ka nde nakendeka yibasa eleloko mweloka mokie alia natelaka boye mama aye mbango nasi wapi bana mibali ngai mama nini lisusu o papa kuna mpe mango eye makasi mpe mango eza nini nzambe bapetit frère bazalaki na bagrand frère bake mbango kuna na hôpital ta bake kuna na hôpital bameka papa boye mwaye te basala boye mwaye te ti baye kokoma papier ya transfert ta bakoyi papier ya transfert amemi papa te bakende na papa bongo na hôpital na vertige wana lolenge bakende na papa transfert bapesaki na papier bapesaki na maboko ya petit frère ya transfert bake na papa na ngono Maria amongono Maria wana ipare basimbaki ye te kokoma tozokoma wana papa sakataki na ye deja na nzela oyo nazalaki nango ya mwana papa na nga alingaki biso mpe tolingaki ye tozalaki na ye na lui ebisika bapasi bakufa te totuna boye ndenge okomona bapasi bakokufa lino ya briske boye esa bino ndenge motema epi bovandaki ndenge bapasi bapasi bazalaki papa moko malamu na quartier to azalaki bino malamu tovandaki bien na bapasi bazalaki papa moko malamu liwa bapasi besala biso pasi vraimen nde eza betile oyo tozaka na pasi vembu mabeli te toyekeli vembu na maladi te kamba mwa vembu makufa esa bino na pasi. Merci beaucoup. Tu es na quartier balobi ke pasi bazaki po malamu abeli te merci de vous. Je na likamba mutute. Papa malamu, papa gentil, papa boboto. Pasi ya papa za mtema mtema tilelo na liwa mbala kata otokana kite to vana na pasi ba kitoko makasi ebi ko vanda na batu papa moko gentil, papa moko malamu. Liwa pasi pepe si biso pasi na kati ya motema. Pasi banda kota pe na quartier déjà c'est à soir na bomone ya tembe. Ata mukolo moko te. Pasi babanda ko loba te. Ye ata ba kota makele na lopango. Alobaka te. Ezalaki neti ndako na ngai me yango kaka vembu makufi nakenda kuna vembu balasinga likolo nane babakelaki ye mbala nayoka boye vembu makufi eyosanga baya pasi nde naza. Merci beaucoup. Oui, la famille, c'est comme une souka émission, c'est aussi dans les couverts. Plus, moi si maman, bana, bande quoi quartier, les maladies, papa c'est bazala qui va se faire na maman muté. Comment on peut comprendre ma maladie oh ambasse. Là puis n'importe quoi, maladie ambasse, c'est une maladie moko spirituelle, une maladie moko spirituelle, puis ça va le colo bataka qui est en puis comme on a liwa ko fa ki ça qui peut demander bande ko tunisa, ninga ça qui crise, ça finesse notre ninga ko fa ki bo ki nyonso ndenge balobi comme commentaire
kobakisa eza te oyo bakisaka ke totika nzambe akonsole mitema biso tosengi bolingo ezala toujours na famille sosa elle paris elle king tosengi bolingo komona kobungisa po azalaki kitoko mpona ngai seba matomona seba te azalaki soki likambo tobanda koya mingi aoye awa opesika papa aoya apesi kimi avandisi bino baconseil makambo ezongi normal donc kobungisa motu nebe lokola baoba oyo tozalaki ne oyo totikalaki na ye akei me toza na nzambe nzambe aza na biso tosenga tozala na bolingo tozala bomoko et puis mes condoléances tolela papa na kimia pour que bisika mpe oyo ya kokende apema na kimia molimo ne epema na kimia donc nakomi na suka ya émission na ngai nasenga nouveau continuer kosabone na chaîne na biso mpo bolanda susu suite ya makambo susu ndenge ebanda kotambola tokofilme tosuki na wana te ti ebembe kobima ti tokokenda bamorke makambo si tokoki kokunda tokofilme tokolanda yango merci beaucoup mes condoléances na famille soza nyonso bye